Ndoki abomaka moto so acomprendre vie na yo. Kolakisaka bato nyonso ya vie te position ya vie na yo. Bato mosusu bamona ko compliqué, ekobatela longtemps. Ndeni tolobaka bato malamu baumelaka te, mais bato mabe baumelaka, mpo bato mabe bazalaka compliqué, mais bato malamu bapesa position na bango ya vie. Eya na bato ebele baosouffrir na vie. Soki aréalise vie na ye, amérite souffrance wana te. Bazosouffrir comment? Mpo apesa bato position ya vie na ye. Surtout moto mabe aa na facilité akocomprendre vie ya moto facilement, ke moto ata nasali mabe, aolimbisa ndenga. Kopesa bato nyonso position na yo te, kopusa mpe bato nyonso pembeni na yo te. Ami nyonso azalaka ami ya ndako te, ami ya coin azalaka, ami mpe ya telefone azalaka, ami ya kati ya ndako mpe azalaka. Ça veut dire tout le monde akotaka na intimité ya motu. Et voilà raison nabatelaka chair très bien koleka biloko nyonso asa mokili, mpo vie na ngai ezodépendre na chair oyo. Tala, ndoki abomaka moto so acomprendre vie na yo.